Sopo na yo, sopo na yo. Lelo naspe si elaka go salela yo. Nyon sopo na yo, nyon sopo na yo, Yesu. Lelo nape si elaka go salela. Nabele liokolo osungangai Mungu nayo, Mungu na Satan atelemelinga kolo ya kosunga. Nabele liokolo osungangai Mungu nayo, Mungu na Satan atelemelinga kolo ya kusunganga. Tozo kumisa Nzambe, bonjour, bonjour, bon dimanche, namoni pasteur Mike. Zamba pambola bino bandeko nyonso bokoti ndeko Amanda, bino nyonso ndeko Wilungongo na Norvège, partenaire bo pambolama, tozo mbanzembo oyo pour se rapprocher encore davantage de pas Nzambe. Bishop Guy Mungala, Zamba pambola bino. Yesu yonde bolingo ya solo papa. Nabele liokolo osungangai Mungu nayo, Mungu na Satan atelemelinga kolo ya kosunga. Nabele liokolo Mungu. Bonsoir tout le monde. Edouard Yala, bonsoir. JT Maman Ministre Shalom. Patoulo quoi, bonsoir. Tozo continuer sous adoration Nanzembo Moko après Torobana Matea. De Maria Makaya, bonjour. Wenje Twasidiane, partenaire Willy Nzamba Mona Yokuna na Norvège. Chiba mon fils, Nzamba Pambola Yokuna na Bruxelles. Alléluia, Nzamba za bien. Tous en essayons ya pour répondre à rendez-vous ya Nzambe. Alléluia, gloire à toi Jésus-Christ. Noélie qui tenge Nzamba Mona Yokuna no Hollande. Mama Bio éclaire à Missa. Bozotala Nzamba Mona Bino. Sera Bokana. Nzamba Pambola Bino. Suzi ma Pamboli. Merci na Bino Bo Pambolama. Alléluia. Toza liboso Nzambe. Toza ko adorer. Alléluia. Alléluia. Edozita Nzamba Mona yo. Alléluia. Pépé Baptiste, bonjour. Amen. Toujours adorer Nzambe.
Marie Matondo, shalom. Oh, yabako bakasaka la baika bako bakasaka baba baba baba. Ikolo boko saka baba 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 baba. Oh, yondolo boko saka baba baba baba. Seigneur, gonga ekoki po ligolo na bana yo. Seigneur, to poussa ne liboso na Nzambe alola. Seigneur, to na rendez-vous à ta mokilité. To na rendez-vous na au Saint-Esprit de Dieu. J'ouvre ma bouche, Seigneur, et je te prie de la remplir. Oh, Seigneur, mon Dieu, mon roi. Tondisa monoko na ngana maluba na yo papa. Pour la gloire ya kombo na yo. Alléluia. Bana na oba niko yoka. Bakoyoka ngati niko yoka à travers ngai. Pambola ma sanjoula ma Seigneur. Na pamboli présence non na kati na biso na moment où. Alléluia. Gloire à toi Jésus. Éric de la paix, bonsoir. Alléluia. À toi Seigneur. Mon Seigneur, mon Sauveur, mon amour. Amen. Alléluia. Richard Mbala, je t'aime. Toza ko adorer Nzambe. À toi, Seigneur, mon Sauveur, mon amour. Merci, Papa Thomas, Papa Nangai. Alléluia. Toza liboso ya Nzambe to pusi mitema na biso epa Nzambe. Alléluia. Mami Mansoni. Toza ko adorer Nzambe. Ndeko Sylvie Malonga, mon ami d'enfance, toza ko adorer Nzambe. Alléluia. Alléluia. Jésus, je t'adore. Alléluia. Mon âme t'adore, Seigneur. Mon âme t'élève, Seigneur Jésus-Christ. Sois élevé, Seigneur, dans ma vie. Sois élevé dans ma maison. Alléluia. Oh, Jesus. Nzambe nanga mosusu azali te. En dehors de toi, il n'y a pas d'autre Dieu, Seigneur. Toi qui n'as pas eu de père ni de mère, Ozali Nzambe par toi-même. Oh Seigneur, mon âme t'élève. Ozala na papa te, ozala na mama te, ozala Nzambe na yo moko. Oh Seigneur, mon Dieu, mon roi. Grand roi, le Dieu souverain, na pamboli yo, na élevé yo, na kumisi yo. Pona bomo inanga, pona bomo ya bana nanga, pona bomo ya mobali nanga, pona bomo ya libota nanga, pona bomo ya bandeko nyonso oyo pesi na moment o baza kolanda yo. Na pesi yo merci nazo kumisa o Nzambe, naza ko élever o pona ministère oyo pesanga. Naza kondimisa ke ministère o eza puissant parce que nazo ngepai na yo. Merci poto yo chama loba yango na munoko na ngai. Oloba ki Sylvie maloba nyonso oyo koloba, ngai Nzambe na kokokisa. Nazo mona o Nzambe ko sala, yango naza ko pambola yo, yango naza ko kumisa yo. Oh Père, sois béni. Alléluia. Alléluia, Seigneur. Seigneur Dieu Tout-Puissant. Alléluia, Seigneur Jésus. Yo lobaki atabatu bakondima yo te me bandima au moins misala oyo bande ko sala. Seigneur mon Dieu mon roi, atabatu bakondima ministère oyo pesinga te, mais du moins bandima na oyo zo sala na bavina bango à travers ministère oyo. Pe maloba naza koloba, eza ko kokisa na bomo ya batu na yo Père de gloire. Alléluia. Alléluia. Amen. Nzambe soko salite ndenge ni bakoyeba ke yo benga ngai Nzambe ya ba prophète. Alléluia. Amen. Alléluia. Oh merci Seigneur pour la bonne moïna ngai. Seigneur nazomona batu ko kufa. Toleki bango ne lo côté Seigneur. Kaka ngolu na ona bon moïna biso. Tozali Nzambe. Soki nazomona mobali nanga nazokumisa yo papa. Soki nazomona bana nanga nazokumisa yo. Soki nazomona bandeko kosambela yo Nzambe nazokumisa yo. Hallelujah. Koyemba Nzambe. Tozolia tozomela Nzambe tozopambola yo. Toza bonne santé papa tozokumisa yo. Salaka yango. Bambongo na
biso bandaku na biso eza ko protéger te Seigneur. Protection na biso eza epai na yo. Yonde abri sur na biso papa. Yonde forteresse na biso epai wapi tozo batama. Nzambe nga naza ko batama epai na yo. Ngana libota na nga tozo batama epai na yo. Oya zo luka biso aya liboso ko simba yo nzambe na bomoy. Yango nazaka na esengo koyeba ke yo za sécurité na biso. Hallelujah. Amen, amen, amen. Bureau salinga sin. Vraiment, moko adoration et même kabiso. Alléluia. Zamba malamu, vraiment je vous salue tous au nom de Jésus-Christ. Nazane sera kweba ke bozawana ndeko aimer maluka, bozawana bino nyonso na pamboli bino na kombo na Yesu Masia. Oh nous ça na kat na live oyo yeba déjà que ozala ki déjà béni d'avance parce que avant ngana ya liboso na bino na tika ki bino nyonso oboko ya na live oyo penzambe nanga alekaki déjà na ko pambola bino na kombo ya mwana Yesu Masia oyo tozako sanjo la mokona mokolo. Boza déjà béni o etika na bino kaka ko vivre manifestation ya ba bénédiction na bo moy na bino parce que nzambe na biso ko sarate lui o sozo senge pai na ye nazala kondima tozo zwa yango pe to komona ngo ko kokisama nzamba ba prophète bande olanga senge to yeba ke liloba ya nzambe tango ezobima na mnoka ba sakoli na ye to mwana nzambe tango azoloba eza lokola semence liloba ekoki ko bima. Et c'est que tu es que tu as pendant 3 mois, pendant une année, pendant 2 ans. Mais liloba, et ça la graine, ils ont déjà lancé dans Katima Belé. Et c'est que les beaux tambouma. Alléluia. Vous m'attendez aux autres la bénédiction. Binobo recevoir kaka. Tant que ça n'a pas ça de la part de Dieu. Donc moi si. Quel que soit tant d'angoisse qu'on y soit, mais tout comme on a bambouma ko bota, alléluia, pour que ezali la parole s'aimer, alléluia. Nazala mulimu santu na nzambe, kimi a Yesu Masia, ezana kati na bino, na mabota na bino, bino obo sepeli ko poussa na liboso ya ba écran na bino, pona kolanda mater na munoko na nzambe alola a pambola biso. Vraiment, nazana esengo mingi comme tous les jours, comme chaque fois na sarabino, nazara toujours esengo, tant on a poussa na ka koya kote ya bino. Alors le thème na biso ya mate ya lelo ezali protégeons-nous contre toute le ruse du diable. Donc tout se protéger contre barise union so ya monguna. Et puis sous thème na ezali entourez-vous ou bien entourez vos points forts et vos points faibles par la prière. Donc eza ba thème oyo na pesi kolandisama na vision moko na zwaki na lobi o eza interpellation. Alors molimo santu pe abandai ko lobela ngai e na ndenge pe nazotanga kali loba na nzambe nazoye ko loba tango nyonso na ye ko zwa confirmation ya vision oyo na zwaki nzambe alekisa inga na vision wana pona pouvoir pe ko enseigner bande ko basi mibali oyo basepelaka ko landa ngai na nzaya na live oyo bande ko basi bande ko mibana bandi matea na nga. Et c'est ce to yeba ce qui totangi na Jean 10:10 kuna bibe sibiso les voleurs ne viennent que pour détruire, dérober et égorger. C'est vrai monguna aya kaka pona ko yiba pona ko bebisa pe pona ko égorger na éviter pona ko panza ko bebisa. Rona moyibi ezali pona ko détruire ko yiba o eloko ezali ba na nzambe. Mbala mingi esenge to yeba ke totikaka to ba ke monguna to Satan le diable akotaka na bomo na biso to na bandako na biso soki akuti ba porte ezali polele soki akuti accès libre monguna akokota po ayiba to asakaje to abebisa oya koki ko bebisa. Et c'est que ba ke monguna na biso Satan le diable atakaka oya koki ko attaquer ayiba ka oya koki ko yiba pe soki azi occasion ya mutu oya ni akoyiba soki pe monguna azi occasion ya ko attaquer. Donc Satan le diable n'a pas de pitié pour nous. Et c'est que tu es mbala mingi to exposera ndako na biso to ba makam na biso sans pour autant to protéger ango na nzela ya nzambe monguna azwa accès. Et c'est que tu es soki monguna azwi accès ya kokota na ndako na yo ya kokota na libala na yo ya kokota na makam na yo akokota soka azwi occasion. Et c'est que Satan le diable atakaka mutu oya ngi ko attaquer abebisaka mutu ya ngi ko bebisa c'est soka kuti porte za polele monguna banga ane mutu te diable azali na soma mutu te
soki kaka akuti yo ozana yo polele ozana ona protection moko te tout autour na yo soki azui accès akokota akokota pe soki akoti akobebisa oyo alingi abebisa soki alingi abebisa basante akobebisa soki alingi abebisa bino moko bato akobebisa soki alingi abebisa biloko na yo akobebisa. Diable aza muninga na biso te, diable aza ami na biso te, diable bibe bengi azali destructeur. Ako détruire, ba oya lingi ko détruire, surtout soki azui occasion, soki akuti na ye protection te, soki akuti na ye sécurité te, ako kota pe ako sala musala na ye. Yango esenge toyeba ke biso ba croyant, biso ba na nzambe, biso ba oyo toza ya nzambe, esenge toyeba ke ata toza na nzambe, esenge li mokona mokolo to protéger ba vie na biso, to protéger ba ndako na biso, to protéger biloko nzamba pesi biso na sa mokili oyo. Po nzambe pa leka na ko protéger biso. Mbala mingi toza na petit ya koloba kaka nga naza na nzambe, nzamba zo batela nga, nzamba zo batela nga, oui. Esenge toyeba ke notre Dieu a sa part aussi. Nzamba za na part na ye, biso pe bato toza na part na biso. Quelque part balobi na biso, aide-toi et le ciel t'aidera. Elingi kolakisa nini? Yo moko mutu misunga po nzamba sunga yo. Kotikela nzambe ba responsabilité o yo moko koki kosala te. Makambo o nzamba recommandé yo sala. Banana nko sala ngo po ye pe nzambe aya kosala oya ye. Kolinga tozwa ba part na yo, makambo o yo koki kosala yo moko olobi te atanga na sala ngo te nzamba kosala ngo ezali erreur. Bible lobi, mon peuple est péri faute de connaissance. Biso toyebi ke ceux qui tiki ba porte na biso anda ko polé, ceux qui tiki ba kana biso polé sans sécurité, sans la protection. Monguna okota. Comme pe ceux qui o protéger ndako na o bien te. Olobi kaka bon na kangi porte. Po mo yida kota te. Oui, o kangi porte. Mais fenêtre tiki polé, monguna azana azako rôder, azako tala, azako planifier. Koma kokota na kati ya ndako na yo, koma kokota na vie na yo, koma kokota na makam na yo. Soki kaka kuti accès libre, akokota pe akobebisa oya lingi kobebisa. Yango na omonaka na bandaku, ata soki toza na kati ya bandaku boye, tokangaka ba porte, tokangaka pe ba fenêtre. Soki okangi kaka porte, ba fenêtre otiki polele. Monguna okota moyibi soka moni accès libre na fenêtre, akokota na fenêtre, akoyiba. Soki pa akuti porte eza polele, akokota na porte ndako. Yango esenge biso bana nzambe toyebaka ke protection na biso. D'abord, ezali nzambe. Parce que yo na bomoto toza bato tobosanaka. Okoyi kokanga porte mais oko sutuka pe boye okangi pe fenêtre te. Kompo ko ozala pe sutuki boye yo kanisa ko kanga ba porte mais zo okanga ki ba porte te. Mais nzambe na bolingo na etema protéger abana. Omona ke akoya ko protéger au kama yo mona tombi na bosa ki ko kanga porte, na bosa ki ko kanga fenêtre. Mais elonye sali ke yo za ki protéger pendant que yo bosa ki ko kanga porte. Peut-être parce que vous avez un zamo, vous avez mitika panza menza bazo batela yo, biso pe mbala mingi na bomo na biso na bandako na biso to bosa ko karaba porte, to surtout kaka na tongo bo porte ezala ki polele, mais to lala na sécurité nzambe, to lamuka na sécurité nzambe pourquoi? Parce que nzambe déjà zo ki na batela biso. Ya wana sengeli biso bandeko basi mbali to yebake, esengeli na biso to se protéger. Ko protection mokili, ezala ngo protection te. Okoyi kosala erreur, okangi porte, obosani fenêtre, monguna okota. Mais ceux qui se protégent dans Nzambe, ceux qui se protégent dans Bolingo Nzambe, ceux qui se protégent dans la vie de prière, zala sûr que Nzambe akobatela partout, partout où ya yo, et kozala na sécurité. Alors, c'est que Satan le diable, aza moyibi, ayaka ko yiba, ezali ba bénédiction ba Nzambe, ayaka ko yiba. Biloko o nzamba pesi biso na sa mokili o mais yo oza avertir sengi oyeba ke sengi na oko senga protection oui nzamba lobia ko batela yo nzamba lobia zo batela biso mais yo moko za na part ya ko sala pour que protection ya nzambe et régner tout autour na yo toko mona ngo haleluya soki to sepe na tema lelo botela nga ba j'aime belé pona zala encourager haleluya. Alors esenge to yeba ke Satan le diable ceux qui ont eu l'occasion à attaquer sérieusement. Ceux qui ont eu l'occasion à détruire sérieusement. Donc, Satan et diable ndengazana ye alukaka, a planifiaka, a talaka. Ndenge na koko kota na bomo ya mwana nzambe. Ndenge na koko kota na ndako basali nzambe. Ndenge na koko kota na musala nzambe pona détruire. Diable a planifiaka.
akoya kokota na ndako na moyibi akoplanifie akoya kokota bikote la te poso oyebi kakoti bikote la ayebi te yo pe sécurité nini oza nango na kati ya ndako na yo akoplanifie akoluka lidusu akoluka occasion esenge toyeba ke na bomoi na biso bana nzambe tozali na bapoint fort tozali mpe na bapoint faible oyo eza na biso bana nzambe sikoyo yo mutu yo chrétien esengeli oyeba quels sont tes points forts bapoint de force na yo ezali nini bapoint de faiblesse na yo ezali nini oyo ekoki kosala ke epesa accès na monguna na bomoi na yo soki yo mutu omiyebi oyebi bapoint fort na yo linga osengela yango mpe protection mpa nzambe soki oyebi oza na bapoint fort bapoint faible ebele linga mpe osengela yango protection mpa nzambe parce que na point fort na yo na point faible na yo soki oza protégé na nzambe te soki oza moto de prière te monguna akoprofite akokotela yo na point fort na yo mpo akweyisa yo adétruire yo soit akokotela yo na bapoint faible na yo mpo akotela yo mpe adétruire yo sikoyo yo mutu yo oza na nzambe yo oyo oza koma na koloba oza na molimo santo ya nzambe esengeli oyeba ke etant que croyant etant que bana nzambe toza na bapoint fort toza mpe na bapoint faible sikoyo linga oyeba bapoint fort na yo ezali nini mpo opesa monguna le diable accès te akota na bapoint fort na yo mpo aya kodétruire yo linga mpe oyeba bapoint faible na yo mpo oluka omiprotege na nzambe mpo opesa mpe accès na monguna le diable te akota na bapoint faible na yo mpo adétruire vie na yo tokodécouvrir yango nga nayaki kotala na bie tozaka na bapoint fort na biso oyo biso moko toyebaka te oubien ntango mosusu toyebi yango me totikaka yango kaka boye toza expose toyebi te ke bapoint fort na biso esengeli mpe ezala protégé par la prière toyebi mpe te ke bapoint faible na biso esengeli mpe ezala protégé par la prière mpo monguna akota te esengeli oyeba ke d'une manière ou d'une autre monguna akoluka kotela yo akokotela yo ntango mosusu eloko ezali bapoint de force na yo ko mpe akolinga kokotela yo na bapoint oyo ezali bapoint de faiblesse na yo soki yo miyebi te soki mpoza na protection ya nzambe te alleluya nzambe na biso aza bien donc esengeli toyeba ke satan le diable aza na rodaka meme ata mpo na banzoto na biso satan rodaka atalaka akotala lobi mama Brigitte oyo atalaka frère Edouard oyo point de force na ye ezali ntango mosusu beauté na ye point de force na ye ezali ntango mosusu physique na ye ntango mosusu makolo na ye ntango mosusu maboko na ye ntango mosusu misu na ye ntango mosusu monoko na ye yango esalaka azala makasi satan mpa kolinga aluka eloko moko adétruire mais soki oza na protection ya nzambe te caractère na yo ekoki kozala mpe point fort na yo ko mpe point de faiblesse na yo batalant oyo oza nango ekoki kozala mpe point fort na yo ko mpe kozala point de faiblesse na yo esengeli moto moto omiyeba mayele na yo ekoki mpe kozala point de force na yo ko mpe kozala point de faiblesse na yo nyonso oyo oza nango oyo oza komonaka eza eloko oyo ezosala oyo na miso ya bato eloko oyo ezobimiso na miso ya bato eloko oyo ezosalaka bato balinga yo eza point de force na yo monguna kotala balingaka ye mpo asalaka boye balingaka ye mpo azaka boye soki oza na prière te akokotela wana mpo adétruire yo ntango mosusu monoko na yo ekozala mpe point de faiblesse na yo satan kotala ke fille oyo moto oyo aza tellement monoko na ye nde yango esalaka ke bato balanda ye to yango esalaka ke aloba bato bayoka ye diable akotala alobi lokwa ye alobaka mingi to lokwa ye aitizaka monoko ne mpo na koloba na kokotela kaka ye na nzela monoko na ye mpo adétruire donc satan aetidiaka biso yo ntango mosusu omiyebi te satan aetidiaka biso mpo azwa accès na bomoi na biso akotala nini oyo oyebi kosala malamu nini oyo ozalaka mpenza na bomoi na yo akoluka akotela na nzela wana mpo soit adétruire yo adéforme bapoint de force na yo ezali eloko oyo ya malamu nzambe atie na bomoi na yo satan kotala ke eloko ezopesa ye makasi ezali oyo eloko ezopesa ye lolendo na miso bato ezali oyo akoetidie yo soki amonika kutine protection te akokotela yo mpo asani adéforme yango bandeko basi bandeko mibali ntango na ye komona makambo ntango mosusu mpe vie de prière na yo eza point de force na yo soki satan yebi ke yo olingaka koprie mingi to vie de prière na yo nde yango ezosalaka ozala protégé yango ezosalaka oganye bitumba yango ezosalaka ozala béni diable akotala ke mwasi alingi baprière tika na kote ye na nzela baprière napesa ye bolembu napesaki ye bapongi to napesa ye badistraction napesa ye ta bamisala moko boye bookipation moko boye pufi kaka azanga temps mpo aprie te mpo ngai nakotela ye nazoteyama te pourquoi parce que nga moko namoni yango nalobi donc nasaka likambo donc diable azwaka accès te donc mwasi ndo mopala
diable aza voleur. Alukaka ndenge na kokota na bandako na biso, alukaka ndenge na kobebisa misala na biso, alingaka ndenge na kodeforme makambo oyo nzambe atia na bomoi na biso, oyo ezopesa biso bonheur na se ya mokili oyo, oyo ezosalaka bato balinga biso, oyo ezosalaka bato babetela biso maboko, oyo ezosalaka bato bayeba biso bapoint de force na biso wana. Mosusu mpe point de faiblesse na yo moko miyebi te, mais Satan yebi ke oza na bapoint faible moko boye oyo oatirelaka nango bato. Si on a point de faiblesse wana, Satan ko kote lo sous na point de faiblesse wana, yo moni ke bato bazo beto yo maboko, yo moni ke bato bazo landa yo. O ebite ke Satan zo ke sous ko mema o davantage na kati ya babim pour a détruire yo sous davantage. Pourquoi? Parce que ceux qui Satan a eu accès na bon moyen na yo, a yebi point fort na yo, toi yebi point de faiblesse na yo. Yé a ko sala kaka de façon que ceux qui a eu occasion à attaquer yo, à détruire yo sérieusement. Semaine passée, na évité en tout cas nazaki na ba course belé. Nazaki na ba course belé et puis na kat nanda ku awa, je crois nazaki na moi ba misala mike ko sala et puis na kendaki na ba place na kenda ba ngomba na ko prier, alors na prier ka pe mingi nzoto pe elembaki. Alors sikoyo comme d'habitude on a programme na soit prière na bana na kat ndako. En tout cas jouala na lembaki makasi. Ngala lobi na kena kolala même si bana bon nga na kena kolala bino pe bosambela kana ndenge na bino ngai pe na kozwa ka occasion na kolamuka na kobondela nanga ezaki je pense 21h déjà na esprit nanga na sina mitie programme ke na kolamuka ta ba 2h du matin ou bien ba 3h du matin na kosambela parce que nazali fatigué bando nanga na matina mbeto ba 21h to komi na ba popo na talaki na za soki na lali na lamuki à tout moment na lamukaka na linga toujours kotala air. Alors l'air na tali air, le temps na suivre na te avant que tu na tala air na pongi nanga na zu vision. Bon na ebike ezaki nzamba efsaki na comprendre que ezali point fort nanga et puis ezaki interpellation pour na nzambe kotala sanga que attention ko bossa na likambo te ko sara likambo te pour so ko sali boité mongu na ya côté là yo. Alors na 21h wana na lali. Non, avant la na bandi na ko répondre na ba message pour na zo rappeler talanga des fois so ina moins ki na za moi temps moké na bandi ko répondre na ba message et tout na lali na bien na za fatigué za mena la mkaka mon na bondela to komi na ba temps na to na lali du coup na bandi ko zo vision pour vraiment ko to na kumsa nzambe makasi nzamba pesa ba vision makasi ezali parmi ba don onza ba tchana kati nanga. Alors na moni suko fenêtre nanga chambre eza polele. Du coup, na moni mutu azo kota na fenêtre à chambre nanga donc azo faufile pesa ko po kota na fenêtre à chambre nanga. Ti à tel point a réussi ko kota na ba na nebi so ba benga ngoni nyo. Moi ma douce na fenêtre. Na moni pesa mutu ango pesa boy. Mais malheureusement na mona ke lumna été, nzamba linga pe na moni lumna été. Na moni a koti a réussi ko koti sa lokolo. Après sikoyo moli mwanzambe pe lokwa na kati na ngeza ki éveillé na suko na kati ndoto nazo mona mutu azo kota na fenêtre. Mbala mosko na kati ndoto nazo benga na bi damos ya kota na mutu azo kota na fenêtre ya ko bilisa yo kanga fenêtre na kati ndoto damos pe na kati ndoto wana ayemba ngabi mama qu'est-ce que ngabi kana mutu azo kota na fenêtre botika ki fenêtre polele bilisa eboka ilibande pi kanga fenêtre na kati ndoto na moni damos pa zui mutu ango abunda na mutu ango abwaki na fenêtre après ngabi kanga fenêtre tant damos a kangi fenêtre bona surtout ki boezaki ndoto na fongoli portable dans la tali air. Il était, je pense, 2h moins. Bah mon abi na sambela kite. Na lobaki na kolamuka na sambela. Bah moko sente sabi nanga omoni chaque fois yo ba no sambela te. Tala ndenge porte yo ba no za la polele. Tande ma fenêtre yo za la polele. Siko na kati ndoto na sport tangu damo sa kanga ki porte. Bando nanga na surtout ki na ezaki vision na bandi ko bonde la siko na bonde na zi autorité na bonde ni na chasser ba démon na landi esprit wana na ba arme nzambe. Na landi na yobi o se trompa ki d'adresse o kasi ki o kuta wa polele yo kasi ki soko kuta ki a polele o kasi ki to veiller te mama na sala ba prière. Na sali ba prière na bandi ko encercler ndako nanga na ba prière na ba moto po nga za na ba arme nanga onza ba révéler nga na sala ba prière nanga. Alors na sambeli après na lobi amen. Soko na vandi na bandi ko réfléchir na bi donc muto ingaka kotane kaka kasi ki donde na lali libela na sambela te. Ti na eko après na cette prière na lali bando nanga na lali pongi lokwa ba bébé ti na tongo. Nde parla na ki ko zo interprétation na bien
Donc esengi tout ça la protection donc nanga point fort na yo ko zalen sur prière na yo sala ka yango de protéger andako na yo ko munguna kota te tant so yo sambela ka te tant yo bosa na ko sambela o pesa ka accès na munguna mais sikoyo nzote ko yuko zale lembi mais molimo ya nzambe na kati na ofeza ya esprit de prière pour emona okoza lo lembi pour toza batu to ko lemba nzote ko lemba mais molimo na esekele za lever na ba prière nga nzote zaki ko lemba na lemba ki na zaki fatigué mais molimo nzambe na kati na nga Dieu merci azaki éveillé amona ki ke tala dia ba nga kota demo nga kota nga sani nga ya détruit na yebi ke so nga sani mais heureusement kuta ki pe présence à Saint-Esprit na kati ya âme nanga yonga bando nanga na zo sabino ke mutu na mutu aza na point fort na ye oyo esarake nzambe azoselema kama minene oyo esarake nzambe azopambola ye oyo esaraka azokuta na babénédiction na vie na ye ndo mwasi tokoyeba ngo donc ntango namona vision wana nabenga papa nanga na bi papa tala vision nazwi Alléluia nde na comprena ke fatigue pas nzambe nasambela kaka ndo nanga eloko ya malamu oyo osalaka wana ekozala point fort na yo kompe eloko moko eza lokola mabe mpo na yo ekozala point de faiblesse na o monguna alingaka koutilize mpo adétruire yo tokoyeba ngo Alléluia donc nde nauti koloba liboso ana alobi ke Satan le diable ne vient que pour détruire ne vient que pour dérober alors biso siko bana nzambe toyeba ke nzambe azana azobatela biso mais biso mo mpe toza na part akosala toke kotanga na 1 Pierre toke kotanga na 1 Pierre 5 verset 8 à 9 Bible bina biso boye soyez sobre restez vigilants. Votre adversaire le diable rôde comme un lion rugissant cherchant qui dévorer. Résistez-lui avec une foi inébranlable, sachant que les mêmes souffrances sont imposées à vos frères et sœurs dans le monde. Et donc, comme tu es allé, car à un passage où tu es allé, soyez sobre, restez vigilants. Bozo monake, biso batu, toza na part ya kosala, nzambe paza na part ya kosala. Nzamba lobi azobatela biso, nzamba lobi azobatela ba oya ye, nzamba lobi ako permettre te makambo comme la biso. Mais ye monsu na kati na Bible lobi, soyez sobre et vigilants. C'est-à-dire quoi bande onanga? C'est que nzamba za na part na ye, na bomo ina biso ya ko protéger biso, biso moko pe bato sengeli to se protéger. Mais souvent ko se protéger ndeni. Et sengeli oyeba. Et pas wapi diable akotaka na bomo ina opa sala. Oza ba point fort mo boy o Satan ga ko kote la point détruire a changer ngo. Oza pe ba point faible mo boy o Satan ga ko kota na vie na yo po abebi sa sala musana ye. Et c'est lo yeba ndeko soki o yebi ba point fort na yo, soko yebi ba point faible na yo, o bandesko ko prier po nango pour que Nzambe a batela ngo po empêcher munguna a kota na kati nango. Ba point fort na yo ndeko moi c'est ko za nini? Na kitimba moko parce que vraiment toza kana 1 heure parce que après awa naza na programme sous. Alors, et c'est que tu baké to bengami ko bondela e bengami na biso ko za la sobre e bengami na biso e sengami biso to za la vigilant. Donc moi si ndo moba. Ba point fort na yo musu e ko za la mayele na yo. Nzamba peso mayele pour à se servir na yo pour na lokum na kombo na ye. Yo suko ozui mayele wana o e commission sujet d'orgueil. Mo o komi ko sala ngo ba orgueil. Yeba ke tongo bali ko sela mayele wana ba orgueil ezali diable eskonda côté na mayele na yo po na nzela orgueil na yo akwesa yo po na nzela mayele na yo soki oza protéger na prière te Satan ko kota na mayele na yo abandi ko salisa on n'importe quoi abandi ko loba non n'importe quoi pourquoi parce que yo déjà na mutu na otie ko za mayele alors tant on ko ko utiliser mayele na ndera mabe diable ko se servir na mayele na yo po a détruire yo siko soki oyebi ke mayele na yo ndezaka point fort na yo bana ko senga nzamba protéger mayele na yo. Alléluia. Pesenga ke nzambe mayele na yo et ça donc et travailler pour la gloire na ye. Alléluia. Musu se ko yiko zala talent oyo zana ngo. Talent oyo zana ngo ndo mwasi lo mobali. Tant so ebi ko beta bali. Tant so ebi ko jouer na instrument. Tant so ebi ko yemba. Neti nga mobali na ngaza na talent makasa musique. Ezelo ko nzamba pesiye. Sikoyo talent oyo zana ngo soki ozo prier pour nango te munguna ko déformer talent na yo pour servir ye.
Na tala na wana komi mona teke yo koki na tala na wana komona teke batu nyonso baza na sena baza pamba linga otia tala na wana service ya batu na service ya Nzambe po Nzambe a continue na ko pambola pa ke na ko bénir yo do eza ebele mususu munoko na yo batu mususu baza na art koloba eza art koza na éloquence eza art éloquence eza je pense eza ndenge mususu ya na koloba koyeba koloba donc yo za mutu ko so bandi koloba pam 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 so ki ba empêcher to okanga mnote eza peut-être talent na eza art na webi koloba mais linga sikoyo tango lobaka osenga kanza ba protéger munoko na opo lobaka n'importe quoi te po lobaka makambo e ko tuka batu te parce que ceux qui yo ebi koloba e ko za protéger na Nzambe te oko sata ko servir munoko na yo po peut-être ofinga kaka batu to po lobaka kaka mabe alors tant yo banda ko finga kaka batu tant yo banda ko lobaka kaka mabe parce que yo ebi koloba ezelo oyo Nzamba pesi yo oko détruire vie na yo sata ko kota na nzela munoko na yo wana obandi koloba bilobe lo bandi ko finga batu bandi ko ba makambo je sais pas Satan ko se servir na munoko na opa détruire vie na yo. On Nzambe peut-être apé so munoko na weba ko loba, peut-être que opé sa batu ba conseil malamu batu ba yoka yo, peut-être pour oté ya batu ba yoka yo, peut-être que Nzamba se na nzela munoko na yo, opé sa batu ba conseil ba yoka ka yo po ebi ko loba. Mais yo lobi otenga na ebi ko loba. Tu ko loko ebi ko loba, yo komano ka mama bi swana mama kaka ko tumbola ka batu parce que ebi ko loba. Siko il faut comprendre que point fort na wana, siko Satan se servir na opa détruire vie na yo. Alléluia. Mutu so oyebi point fort na yo, oyebi point faible na yo, okotika Nzamba kamba bomo na yo, okotika Nzambe a utiliser yo pour na ba bonne fin na ye. Mais ce que yo mi yebite, okozala utiliser, okozala maniable à tout moment pas ya diable. Pourquoi? Parce que oyebi komi protéger te, oyebi komi kabate. Et c'est que ba point faible mes amis. Neti ngai na yebi point fort nanga. Point fort nanga na yebi yango na ko dévoiler bino awate na Nzambe la Nzambe a protéger nga na point fort nanga pour nebi que ceux qui point fort nanga za protéger te monguna ko côté nanga wana na limite point fort nanga eko ma sujet d'orgueil pour nanga eko ma sujet moko boye oyoke na tiki yango ka bongo na donc exposer bongo Satan ya ko déformer point fort nanga. Nazape na ba point de faiblesse nanga naza na point faible moko nazaka donc na commence ko yeba point faible nanga o na bien diable zo nga mingi na nzela o siko lokwa na yeba ba point faible nanga na commence ko se protéger pa Nzambe na tali saka Nzambe ke Nzambe likambo nga na supporter te likambo soki ba yelinga tuka na buka na te Nzambe likambo peza Nzambe protéger ngai po na boy diable azwa point faible nanga a utiliser ngai po akwesa nga to abimisa nga na nzela Nzambe. Point faible mususu koza la kanda. Oza mutu akanda eti nga na yebi ke kanda nanga ezali parmi ba point faible nanga. Na yebi ke soki na siliki. Soki na siliki na silikaka. Siko diable ayebi ke nga na za mosako na Nzambe. Diable ayebi ke Nzambe o nyoso nga na koloba. Na nzela ya malamu to mabe. Eko salama parce que za alliance Nzamba salanga na za mosako na ye. Sikoyo mbala mingi ba pamelanga même na ba papa na ba prophète ba passer ba yebsanga toujours mama sidi ko za na kanda te. So za na kanda ko loba te. So zo ba makambe ko salama. Ba ko benga yo soki ndoki ba ko benga soki mama mbiku do nga ba pamelanga yi na ba papa na ngai. Ce qu'on a compris que diable a dit que point faible dans la colère. Ce qu'on a compris le quoi diable a dit que point faible dans la colère. A quoi peut ko kota na nzela batu po apesa nga kanda. Po bi ke soki na siliki na rosilika mais ce qu'on a fait à kanda okoloba makamoti ce que tant yo loba makambo yo loba wana nza maloba babi maloba eza kwa semence eza kwa la graine soki obimisi maloba na se ya kanda ndo na ngai e bimi eza semence kwei na mabele ate umeli 3 mois ate umeli 4 mois ate umeli 1 année oso lobaki mozaki na kanda e ko bota pona soko loni bilanga na yo oloni bilanga na yo ata ezwi ba moi e botite meyeba ke eza na jour moko ko bota pe okobuka mo eza kwa mtu alona ka bilanga café umelaka soko soloni bilanga no café eza e ko bota kaka ata après une année après 2 ans ko bota ko buka mbuma ya wana biso basala Nzambe mingi ba bible zo conseiller biso to zala na bino bana Nzambe ata bostiliki me boza na kanda te et puis so omoni ke kanda nde e importa kayo balobi kanga munoko koloba te po oyo ko bana sa kanda e bimi e kozonga te. Alléluia. Na comprendre que point faible na ngeza kanda yango na koma kosambela Nzambe puis na moni ke Nzamba koma kosala na koma na douce nga na tamoni kamwe zo pesa na kanda na bi na osika na ngati na boyi nanga po na yebi ke diable aza voleur ayebi ke
eh maman Sylvie alinga ba bêtise te maman Sylvie lemso akosika likambo tikaka na sali likambo oyo po maman Sylvie aloba alingi a profiter na point de faiblesse nanga po yakele ko détruire ou to asala ba makamna non ndeko soko yebi point faible na yo oyebi ba point de faiblesse na okomi battre la panzambe po diable a utiliser yo te soki pe oza ba point fort na yo linga ko protéger on ba prière po nzambe a protéger ba point fort na yo po Satan aya ko bebisa ba point fort na yo te a bebisa makambo oyo nzamba tshena nzela na yo te ndo mwasi ndo mobali mutu mususu ekozala talent na ye ndeza ba point de force na ye tomona bato mususu kaka rien ke pona talent bakoma ba millionnaire rien ke pona ba talent kaka bakoma ba mususu kaka pona bale ya pamba atanga na ye classe te makoma millionnaire eza ba talent ba point de force na ye sikoyo ntango yo yebi ke makolo na yo nde yango ezali point de force na yo yango eke esali ke ozala na mbongo yango esali ke okoma célébrité yango esali ke okoma soki nayebi te bato bayeba yo babetu maboko banda kosambela mpona makolo na yo wana parceke yango nde ezosala ke ozobeta babale yango nde nzambe azopambola yo eyebani so na mokili yango wana point de force na yo sikoyo diable ntango akomona ke ye aza na succès ye akoma millionnaire mpo abetaka bale diable soki oza protégé te akoya kobuka makolo na terrain moya obeta bale kozala te na mona awa naza na mwana nga moko awa camarade exaucé pe cousine exaucé mwana wana mwana na ngai azalaki na tala moko na école na bango awa akimaka mbangu bandeko basi ndeko mibali makambo nazoteya bino ya connaissance de cause na yebi akimaka mbangu à tel point que azwa je sais pas babenga ngoni ba trophée na école na bango pe awa université et fouté na ba études universitaires na ye likoloka ya kokima mbangu ndo mwasi diable aza mabe diable soka planifier vie na yo soka tali ba point fort na yo soki oza protéger ta ko côté là na pour détruire yo et puis na yebisaka evetenga bien diable côté yo na nzela tala na yo mwana nga mwasi wana akimaka mbangu université futele ba étude na nyonso tina licence mpona kokima mbangu à un moment je me rappelle ngai na papa wera tobanda kosalela commission ke ministre na biso ya sport na tawana aligné ye na liste bato oyo bakokima mbangu baki le représenter Congo na Londres na Jeux olympiques pourquoi parce que awa bimaka kaka champion elinga kotombola mwana makasi. Mais diable a planifié qui vient et quand mon colono boy na kati ya terrasse okima muninga na yemoko ayeko nyata na talon mwana kwei lokole vimi atika la suko kwa kokima mbango te abima na course sikoyo talent na ye wana soka kende ko représenter Congo na Londres na ba Jeux olympiques andara za la mutu na talent na ye wana nzamba ngai ko protéger tamsu lelo ainga bim amemela pe mboka na so Congo tamsu ba trophée ya bato ba kima mbango. Mais diable ko kote le na nzela lokolo na ye akwesi muninga kaka tutie kaka soki na talent akwei mwana koka soko kima mbangu te atika ndeko nanga diable atala biso ndeko nanga elo ni malamu oyo ebi ko sala ndeko nanga ni malamu nzamba tshana kati na on ndeko nanga mais na vie de prière pour nzamba protéger ango parce que Satan le diable est héros de tout autour azoluka ka soka zui accès. Alléluia. Alléluia. Kitoko na yo, ego za la pe point de force na yo, yo ngasi ndongo za kitoko bongo diable azo sepela. So za na vie de prière ta ko bebi selongi na yo, bando nanga. Nzoto na yo, diable ko bebi sa yo, so za na nzambe te, na eko comprendre onga mona nazo mona ngo, naza témoin. Nakuta na accident moko etikaka na ngai 2 semaines non etikaka na ngai 1 semaine pour na ya États-Unis wana exaucé bébé aza mwana muke exaucé azaki soki na 4 mois parce que exaucé atambolaka premier pas na exaucé asalaka mon États-Unis na tikaka na 1 semaine pour na ya États-Unis siko nga nalinga kolamba mingi ba série wana sikoyo ba dendo et régner na Congo ba dendo parce que ba Bible loko no sofo opesa ngo témoignage eza ngo kapona ko édifier bato. Siko mobali na nga pe mukoana pe abinde kaka bimaka ke na ba répétition na ye aye na ndako abi mapata nazomona bato bazoliaka ba dendo na batono ba dendo est-ce que koko namba ngote ngabi eya na koko namba dendo namba ngote point na za mwasi nabi eya Noël comme ka kosomba ngote nga mona olambela yo na somba ba dendon jour je me rappelle na banda mama tembele na lamba na dendon sikoyo na ke ona ba dendon nzambi
Na bandi ko bayola na yebaka te modèle na sela ngo il fallait pas da sela modèle wana. Siko na tie dendo na mafuta na zupe matembele kuna nazo balola. Bando nanga dendo bandi ko beta mafuta pou pou pou. Siko mafuta sauter nga nelongi. Et pa nazo balola matembele na yebiso na glissa na bambana na recho na koya na se na muselulu. Dieu merci. Mafuta ezongela nga na nzoto te mais du moins donc nange zo ba moto. Na zikaka pena na zikaka na zana ba photo elong na pende zikaka na binzabe kaka ndi nazo kene tazi nazo zikelo na zaka pena ko zika Dieu merci na tikaka na 4 jours pour na ya États-Unis na bi toyoka ka pesa ngwa États-Unis ezaka na ba mafuta ba produit ya bien le même jour na komaka na États-Unis wana exercer bébé famille nga oba yambanga na Washington kuna babi mama civil ngiza kozika nga bia mafute kwelenga ba memanga mbamo na pharmacie na sombi bakisi na bandi ko tia na bandi ko tia est-ce que ndeko mona nga na tasha moto nelongi nazala ngote mais diable ngara zik sanga elongi alléluia donc pour dire que ndo moi si so za kitoko pesa kitoko no panzambe. Oh, nous osons ya malamu ndeko nanga senga nzamba protéger parce que Satan le diable il rôde de tout autour c'est ça qui dévorer Satan ko kaka ko dévorer et loko ya motuya o ezo sala ke yo mona na miswa batu Satan ko bebsa nzoto na onga Satan bebsa nzoto makasi Satan bebsa nzoto a bebsa na teinture nanga bebsa na nzoto nanga Satan le diable mais depuis to découvrir Caïn Satan za suna kse na bomo nanga te. Bomo ateke na kitoko na ongenga. Kitoko nanga ka o papa wera luela anga. Ndo moi si Satan ko kote la même kitoko na yo, ako kote la même ten na yo. Ako kote la makambo ndo moi si tozo yekola liloba nzambe, tozo sambela, nzamba zo pesa biso ba révélation oyo po to sunga bandoko ba koya lisusu na makambo oyo biso peut-être pas to koya kana ngote. Satan za mabe. Satan za muninga na otendo nanga. Satan za mabe. Satan ko utiliser kaka iloko yo biko sala. So za protéger te. Na orgueil ya iloko na wana to na iloko yo biko yeba okozala obligé ça n'importe quoi alors que oza no pe na besoin ko sala ngote, oza pe na besoin te. Satan ni kaka a se servir ne loko na oyo biko sala na ka po azwa aksa kota na bomo ina yo. Alléluia. Alléluia. Ceux qui bozo se plateau bête na nzambe maboko. Talent na yo linga so oza na talent omi protéger pa nzamba protéger yo po makamu yo osa na talent na yo diable abiliso la libanda nzambe te. Alléluia. Nga na leli mingi vraiment paix à son âme ndeko syndicat doko na yebi de vite mais na yebi take mwana mboka azaka na babitumba po na Congo na yoki mawa na leli na bi pourquoi Seigneur est-ce azaki obligé akeka na sama yuana ateze loko yebi ko sala azaki obligé te na yoki mawa on nzambe consoler mitema famille oyo eze loko yebi ko sala kaka na mukolo moko diable akoti pe kaka sisi vi ya mutu kaka boye ndeko na nga na yoki pasi. Alléluia. Bando na to sambela nzambe. Nga eza na batu nsusu nazo bondela pona bango. De vibwe na yebi bango te. Mais na yebi bango ka etanke bando na nga ba congolais azana likambo na yoki kaka lokwa ba information ya kaka mutu bazana likambo na tie na liste de prière nanga. Toko sepla na mabe ya batu te, toko sepla makambe komela batu te, mais to sambela plutôt nzamba protéger biso. Parce que mon goût azo rodé tout autour, azo luka nanya ko dévorer, so kazu accès à dévorer. Satan so ka dévorer mutu ko dévorer mutu, so ka bien attaquer mutu ko attaquer mutu. Satan n'a pas de pitié pour nous. Batala na yo wana oyo zana wana, c'est nzamba protéger yo. Muko mobile nanga saki accident. Na leli nzambe ngabi Seigneur, mobile nanga mesala ko bina. Mobile nanga mesala soka zo bina zo tombo ya maboko, a mesala ko sote ngape na lula ka mobile nanga tangwa bina ka tanga sotaka. Siko Satan était béni na nzela mobile nanga ko boucler mobile nanga maboko. Dieu merci. To bondela. Bando nanga, ba msusu ba seka mobile nanga par jalousie par haine, mais mobile nanga bika na liwa. Soki nzambe tende mobile nanga za maboko te.
Siko yebisanga soki Satan a réussi ko buka maboko mbali nanga. Aingaka asepesa ba fanatique na ye, aingaka sa musa na ye. Ndo mwasi ndo mobali. Satan ko attaquer kaka eloko o ezo saka yoza la mutu. Satan ko saka kaka eloko o ezo pesa ba faveur. Satan ko nga attaquer kaka eloko ebi ko sala bien. So oza na nzambe te ndeko mwasi ndo mobali. Alléluia. To senga protection nzambe. Na bomo ina biso, na batala na biso, na makambo o nzamba tina kati na biso, yango ezo saka to zala batu liboso na ya ye. O nzamba zo se servi nango pour l'édification à peuple na ye. Bandeko. So ozaka donc ozaka bikendela ozana o kitoko, ozana mayele, ozana makambo nyonso, mozana o sans protection. Ceux qui Satan a occasion ko attaquer yo. Malgré ba point de force na yo. Linga ba point de force na yo za protéger pa nzambe ndo moi si. Ba to so bakasa ko bonde za pour la pauvreté. Non. Ko bonde za pour la pauvreté te. To bonde la pour la vie éternelle, to bonde la pour nzamba bomba biso na ba biloko na biso. Yemo nzamba lobi. Na ko protéger ba oyanga na ko protéger biloko ya ba. Yo za na nzambe to za na biloko za mayelo za makamnyoso. O ka so za protéger. Bibi, soyez sobre et vigilant. Kabano websa biso bato basambela mi basambela po bazangi mbongo bazangi kolia. Non, nego comprendre que ata mutu azana mbongo, ata azana bandako so azana nzambe te za pasi. Donc na to luka nzambe na bomo na biso a protéger biso. Voilà nazo te abino avec des larmes aux yeux. Nzamba lingi biso, azo batela biso, mais yemo so alobi, soyez sobre et vigilant. Ma kamzo zo bija au sala moteka po se pesa bad. Po eza ba point fort na yo. Komi tika pete Satan a utilisé yo on nuire batu parce que yo moko mi yebi ke point faible na weza kayangwana alors o tikeli monguna kote la yo po o koma je sais pas. Diable a utilisé yo non. Donc moi si no mobile. Satan po a détruit vie na yo chrétien. To croyant, to chrétienne. Ako étudier yo, ako planifier na kote la wapi. De au moins si ndo mobali. Vraiment nzamba lingi biso, Dieu nous protège. Mais azo senga biso to za la vigilant, azo senga biso. Alléluia. Mbala mingi ba chrétien, to ba croyant, to za pe ko échouer parce que to za ko coopérer dans nzambe te. To zo baka ko nzamba yebinga nzamba ko batela nga, oui nzamba ko batela yo, mais linga oyeba ba point fort na yo. Po osenga zaba batela ngo oyeba pe ba point de faiblesse na yo po nzambe abatela yo a épargne yo ba point de faiblesse wana ezala accès na monguna te a détruire yo. Alléluia. Nzambe na biso azabe to beteli nzambe maboko to betela nzambe maboko biro web sanga na tika na combien de minutes na ko pesa na nous dev na pesika verset moko nangi to tanga lisusu eloko moko mutuya. En tout cas, tu aussi ça matin au mercredi parce que juste après ici dans un programme sousou n'engi côté en bas alléluia. Zabaza bien boti nga ba j'aime belé boti nga ba j'aime belé pona mona ke bo sepeli na mateya. Ba point fort na yo e ko zape ba don spirituel on nzamba pesi yo. Mais si ko so oza vigilante, so oza la protection te na ba don na yo. Satan ko utiliser ba don na yo a ko déformer ngo pour servir na ba plan na ye na ba projet na ye. Combien de batu bazana ba don ya prophétie. Mais il fait qu'azali na amitiki a mi laisser faire. Diable comme ko utiliser na ba prophétie lokuta comme ko pesa pourquoi parce que batu ba yebi e kazana don de prophétie. Ndo na bonde pour na malikabo nzamba pesi yo o sai na ngoka apona nzambe diable a utiliser ngo te. Ngana zo ba su kala na Pentecôte na ma campagne. Tozara na ser moko, yesu ka bandi ko pesa ba prophétie. Ceux qui na prière azate bo moyen ti prière au marché te. Mais comme il na moment moko ser wana comme ko pesa na ba prophétie lokuta, atanza malobi ta zo pesa ba prophétie pourquoi parce que batu ba comme ko sepela na ye kaka parce que ba yebi ka pesa ba prophétie. Ndo moi si no mobile. Ozana likabo ya nzambe, saila ndenge nzamba li o saila ngo. Mususu azana don ya guérison, azana don ya miracle. A comme il se servir nango, Satan déformango. A comme il conseille la ministère à guérison, moyena quelque chose. Ce qu'on peut se mbomoter, moyen sambe la onze zamba big ça. Ils attendent pas personne ni kaboana parce que Bible lobby, albinini, l'esprit de l'Éternel est sur moi pour guérir les malades. Yo si ko moni manza meza likona yo pour sambe pas malade ba bika.
Yo sko communauté avant la sambela obika pesa na mbongo. Omonte que Satan déformé yo. Évidemment mutu yo sambela ko bika ko tato la nzambe akoyela offrande de grâce. Waneza biblique. Mais yo ko lobate que avant sambela mutu abika fa ela mbongo. Omonte que dona wana nzamba pesa yo Satan est déformé yo ango. Mais aussi c'est la prière à protection pour sujet na batana na wana et servi car pour na lokumu nzambe. Neti ngande nazaboy nazana makaba moli monzamba pesanga nga nazana don de vision nazana don ya prophétie nazana don ya parole de connaissance na koloba o nzamba bina ngana loba o nzamba bina ngana loba te na kosana koloba te pona se pesa mokili soki siko na komi ko babilobela nzamba lobeli ngate nzamba la kisinga te na lobi ka komote ke siko sata akomi ko devienga. Alléluia. Combien va faire dévier ba talana bango o nzamba pesi bango na ba ministère pona ko servir Satan. Combien va point de force na bango to ba point fort na bango o nzamba pesi bango po ezala epambo la bango po etombo la bango likolo ba don o yoza nango okoyi ko vanda na ba konzi likolo ya eloko nzamba tina kati na yo ekosa koyeba na bato mais siko soki oza protéger na nzambe te so oza na prière te Satan ko dévier yo bat banda ko kima yo mage eloko motuya o nzamba tina kati na yo. Pourquoi? Parce que otikaki Satan asaila ba point fort na yo. Alléluia. Yo zana talent, sambela nzambe, a protéger talent na yo, pe asunga yo, o sala makambo, o yalingi, o sala nzela talent na yo. Le to mona ka star na biso mboka y compris mobile nanga, rien que na ba talent na bango, kaka na musique na bango, le ko bazo sala ngo bien. Eza eloko nzamba pesi bango. Nzamba bazo sala ke bazo kuta na ba konzi, bazo vanda na ba konzi bazo luka. Eza yi par rapport à ba talent na bango. Mais ceux qui peuvent, ils appellent ba mususu pe baza ba musicien, baza na ba talent wana, mais baza ko utiliser ngo mabe, peut-être ba utiliser ngo mabe, ba ko poussa pembe na bango te. Talent na yo, e ko poussa ona pembe na bato, pe na bato minene. Quand pe talent na wana, ceux qui peuvent sena ngo mabe, e ko tindika o bato ba ko linga o te mage talent na yo. Alléluia. Oh merci Seigneur pour la révélation. To otanga mutu mo na kati na Bible. D'Amos, tu as combien de minutes? Tu as mutumo na kat na Bible. Azaki na point fort. Ayeba ki pe point fort na yewana. Point fort na yewana. Nzamba pesa ki point fort wana. Et c'est qui a battu l'ango. A battu la ki angote. Atiki diable a détruit ye. Projet onzamba zaki na oya ye ya bonheur. Asa na ye mutumune na kacha mboka na ye. Et koki sama ki ni souste pourquoi? Parce que Satan a côté la ki na point fort na ye. Ye moko ayeba ki te ke sengela ki abattre la point fort na ye. Boti na nga ba j'aime ebele so bo libo découvrir mutwana zaki na point fort na kat na Bible. Encore 30 minutes. Boti na nga ba j'aime ebele pour na continuer. Alléluia. Toke otanga na Juge 16. Juge 16. Oh, nzamba yoka mawa, nzamba consoler mitema. Alléluia. Oh, merci Seigneur. Toke otanga na Juge 16. Na Juge 16, na verset 15 à 21. Na la lunette, hein, bolimbi sangai. Verset 16 à 21. Non, to bandi na 15. Elle lui dit, histoire où vous comprenez, bien bien mon bandeli, mais nga nazo pesa kaka à partir de 15 et pas wapi nzambe alobeli ngai. Alléluia. Toke otanga na Juge 16 verset 15 à 21 Bible lobi, elle lui dit, comment peux-tu dire je t'aime puisque ton cœur n'est pas avec moi? Voilà 3 fois que tu t'es moqué de moi et tu ne m'as pas indiqué d'où vient ta grande force. Comme il était chaque jour à les harceler de paroles et à les pousser à bout, il perdit patience au point de désirer la mort. Il lui ouvrit tout son cœur et lui dit, le rasoir n'est pas passé sur ma tête parce que je suis consacré à Dieu depuis le ventre de ma mère. Si j'étais rasé, ma force m'abandonnerait, je deviendrais faible et je serais pareil à tout autre homme. Alléluia. Awa, ezali histoire ya Samson. Biso stoyebi que Samson, azalaki mutu oyo, Nzambe a désigné ki po a délivrer peuple à Israël na babitumba o bazaki na babinemi.
Samson déjà depuis que botama na ye, avant même botama, tango azaki avant même maman na yazwa zemi to azaki na kacha zemi, nzamba ebisaki maman na ye okomelaka 20 parce que mwana oyo nga nazo pesa yo akozala mutu oyo akolibere peuple nanga mais seulement komelaka 20 pe soki mwana na botami jamais kotia rasoir na mutu na ye jamais kokata suki na ye ya mutu. Mama ya Samson pe atosaki mibeko tango Samson abotamaki. Attends que maman n'a zaki na zemi à Samson, maman ya Samson atikaka komela 20 atam kolomo te. Tant pe Samson botamaki, maman na pas yebisaki abi Samson. Au monde yondo ozabwe mwana nga. Nzamba lobaki rasoir ele kana mutu na ote atam kolomo te kokata suki na yo. Suki na yo ezali lokola point de force na yo. Suki na yo ezali secret na yo. Oyo nzamba ko utiliser yo po o délivrer peuple na ye. Bando mwasi no mobile. Samson so kotali kokola Samson azali pe kobunda bitumba azali pe kolonga ti akendaka na mboka na botanga histoire kuna tanga kei ake kokuta na mwasi mo na kombo ya Dalila sikoyo Samson azalaki tema makasi ke a chaque fois bazali kobunda bitumba azolonga a chaque fois kobunda bitumba azolonga sikoyo babinemi ya Samson balobi me ndenge mutu azalaka makasi ndenge mutu tozolonga ete si bazana eloko moko boye oyo biso toyebi te. Et c'est que tu étudies, tu yeba, ma casse na ezo uta wapi. Banguna ya Samson, ba kuma ko étudier, ma casse ya Samson ko uta wapi. Alléluia. Balobi oyebi tala, soki diable alingi attaquer yo ako étudier yo. Soki pa moni aza ko étudier yo, azo ko akozwa yo te, ako tiela yo batu ba filtrer. Oyo batona ya ko utiliser ba solola na yo ba yeba yo obana ko donc ozandeni omitika sans pourtant à la vigilance obana ko dévoiler ba secret na yo zoko yebite diable atindila to batona po ba yeba yo po ba luka moya ko kota balobi Samson oyo azobundisa biso tellement tozo kwa kolonga ete mais siko to yeba ndenge ni naza makasi wezo uta wapi. Baye kotinda Dalila. Babi Dalila yo kende pa Samson. Linga Samson. Na se abolingo wana. Tuna ye makasi na ezo uta wapi. Comme ça oya koyebisa biso, po biso to yeba skonde to koko bundisa ye. Samson ayeba kike makasi na ezaki na suki. Akoy ko livrer secret na banguna te, akoy ko livrer secret na mutu te. Première fois Dalila tuni abi chéri nanga yo linganga ndo moi se sengelo yebe so za na likambu na yo mutu moko aza pembe na yo aza ko poser ka ba question sur eloko na yo aza tellement curieux to curieuse azo linga yeba aza infiltré azo linga yeba yo bien. Samson pendanga na tango na tangi bible o nazui révolte na kati nanga moko na bi o bongo ye Samson ayeba kite ke mwasi wana Dalila azaki mwasi oyo ya bala kite parce que yo mobali quand même peut-être au livrer secret na pas mwasi oyo bali ayeba kite ke Dalila azaki mwasi na eta azaki soki makangu na ye kaka atuni alobi Samson yebisanga na miko chéri nanga yo lobi olinganga nga siko makasi na yo eutaka wapi o Samson liboso ayeba ki alobi Shema akosaki ye 3 fois habite makasi nanga na lingo tango ma peto gagner temps apesa ki ye secret na ye moko babite nga makasi nanga ezaka boye soki bokaninga soki singa na corde soki bobendinga soki ndenge ni alobaki wana po histoire weza mulai mwasi wana Dalila ki oyebisa banguna Samson alobi ayebisinga makasi na ye soki okangi eloko okangi soki singa soki nini nango mpona boyi kotanga yango eza mwa mulai tokoki kozongela yango soki bopermettre nayebi te soki nakotanga yango parce que nakozali un peu perdu parce que eza mulai. Alors Samson a livré secret na ye alobi na ye awa namoni yango alobi Dalila a pris des cordes de nerfs avec lesquels elle l'attacha. Puis elle lui dit, les Philistins sont sur toi. Donc Samson a conseillé d'abord Dalila habiter. Na soki bo kanga ka ba corde. Soki ka atoka soki ba toye ko bundisanga na kwaso bundate. Siko Samson pourrait comprendre que tant wa yebisa ki Dalila ke soki bo kanga ba corde na roza makasi te amoni pe ba mo ba to ba ko kanga ba corde. Après ko comprendre que moi soit zaki piège pour na ye. Mais le quoi zaki vigilante deuxième tour le sous. Dalila ye le sous.
Oh, mon kosinga, ndeni oyebisenga ke soki bakangi bakorde, makasi ne kozate, mais ndeni balongi yo te. Samson azaki vigilante, azu sous secret mususu, bien kazaki kokosa, ma pesi sous secret pas Dalila. Alobi te, soki bo salinga soki ni yango wana, atuka makasi nage osila. Malgré a dévoilé qui secret mais à l'okuta, mais à mon que secret go ya dévoilé qui a l'okuta, Dalida a kesus ko yebisango pa banguna ya Samson soki ba Philistin, ba Yesu suka ko sala likambo o Samson ko saki ke no soki bo salinga boye na koza makasi te. Deuxième fois, Dalila yebi sou pas Samson. Alobi, o moni o kosinga chéri yo ba ki olinga ngati. Ndeni ni oepsenga ke makasi ne utaka pa bon ndeni kasi ba Philistin ba ye ba sali bo ba kokite. Samson au lieu à la sobre, au lieu à comprendre que oh mais ndeni moi si oyo malgré nazo pese ba secret na maga lokuta mais banguna na bazo ko utiliser ba secret wana mais bazo ko attaquer mais bazo longa ngai te. Bolingo le kiembeka. Troisième fois, Dalila yesu pas Samson. Samson, chéri nanga, au moins monyo linga nonga te, yo kosinga, so pela naza chéri na yo, so pela naza mwasi na yo, yebi sanga peda secret na yo penza, pona ndima ke yo linga ngande onanga. Mwasi obalate, mobali obalate, azotu na yo yebi sanga na secret na yo yo po lobby, pe aza ko insister, oza prudente poani. Samson pe zoba ki atuka bodi bisanga na benga ki Samson zoba. Parce que ayeba ki azaki averti que ma casse maison tapa ya na souki na akwa ko dévoiler secret na moi si yo kutane na nzela Deli azaki moi si a Samson te azaki makangwa kutana kine na nzela tanga ki obunda bitumba. Alléluia. Mbamo kanobi bon chéri na ngapona la souki na linga yo omoni ndenga na zaboy suki na nga oyo banda na bota ba bakata nga suki te. Mama na nga yebisa nga iso ekaka bakati nga suki na nga makasi na ye kosila. Dalila azaki mwasi na ye te. Mwasi wana akesu mbangu. Et pas banguna Samson. Alobi cette fois-ci na moni ayebisi nga ye. Alobi na ngai pombalo pela na lobi na ye soka lilinga te to koboya soka yebisi nga sekete te to koboya na. Ayebisi ngai ke suki na mutu na ye batiaka ciseau te. Suki batie ciseau e okata aosila makasi. Parce que banguna Samson bazaki na bango patient. Bazaki ka ko utiliser Daïda azoba secret pa ya Samson. Nyonso Samson ande ko loba autant de fois que Samson zaki ko kosa Dalila bango pe ba fils bazaki ka komeka. Ti à tel point que Samson azaki emporté aya ko délivrer vrai secret na ye. Apesi na ba Philistin balobi alobi ciseau ke dans tout la été. Ndona nga jour wana ba tiaka ciseau na mutu ya Samson. Tant ba kati Samson suki. Banguna Samson tant ba yeli Samson. Ba attaquer Samson. Ba betaka Samson. Ba betaka Samson. Samson ko kaisu ko délivrer ba na Israël te. Ba détruisaki Samson. Samson il faut comprendre le bien. Na tika ki accès na monguna nanga, na délivrer ki secret nangai, na eba kite. Il faut comprendre que Dalila zaki mwasi na eta zaki monguna o ayaki po eba secret nde onangai. Babi oza kamporter na ba sentiment. Obali ko ba makambu na obi lobela, oyebite mutu oyo zo ba makambu, aye po na bolingwa so to aye po piéger yo. Samson zaki piéger. Azaki protégé te, abosa ki maloba o ba ifsa ki, abosa ki ni lobanzambe, abosa ki recommandation, abosa ki ke sengela ki za la prudent, abosa ki sengela ki za la protéger, a veiller na point de force na yo nzamba pesa ki ye. Alobi te, ngaka so ba katinga suki dans za suma kasite. Ba kata Samson suki. So on a dit histoire au bien, nzamba tikaka Samson, a tempo ke ba kena ko tobola etina lisu. Mais nzambe na bolingo na ye na kolela ya Samson ayaki ko reconnaître qu'il fallait pas livrer ba secret na ye ayaki ko comprendre que azaki na vigilance te nzambe na suuka ayaki ko zongisla quand même Samson force mais mise toboka ki déjà babitumba pe mususu a perdaki siko le plan o nzamba azaki na repona Samson et kokisa maki sauter pourquoi parce qu'azaki vigilante do moi si do mobile mbala boni okoti saka ba démon na makambo na yo mbala boni okoti saka ba démon na ba faire na yo parce que oza mutu
point fort na yo ezaka koloba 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 oza protéger te na munoko na yo ozaka na secret. Diable ebi ke yo ozaka na secret akotindelo bato bana kotungisa o kaka bamsusu bazopiége makambo yo oyebi te mpo kaka balobisa o bazwa oyo eza na kati na yo. Batela munoko na yo banzambe munoko na nga oyo yango esalaka kena kwesi batela munoko na nga nzambe nazaka moto akanda protéger kanda na nga mpo soki naza na kanda nzambe nakoba makambo mosusu ya kopesa kanda kosala mabe ndo na nga toyeba bapoint fort na biso na bapoint faible na biso. Alléluia. Bato su ba livre ba secret na bango. Abi omoni nga nde na beta bale boy. Na yebi naza na mwana nga moko. Donc je ne me permets pas ya citer kombo na ye. Azali pe mutu makasi asaka mo ba sport na ye na kini. Akoma ki siko na problème avec Paul. Akoma ki so aza na terrain zo bunda. So ka mutu asimi be Paul na ye en tout cas akokora su ko bunda te. Il faut abima na terrain pour bako beta ye lokola moi soki soso. Ayebisa na bi mama. Dazo kwa so bunda te so na kotika na terrain so ka mutu asiminga ne Paul. Eza kwa niti ba neutraliser ngamba la moko. Donc et comment qu'est-ce qu'on point de faiblesse na ye akwa ko dévoiler pas batute. Parce que ceux qui quand bateau ya na kota na bona kati ya terrain il suffit ka ba ba ke soko simie ne Paul boko beta ye lokola soso. Azwa ki ne discipline abi maman na lingi na ko bunda soute parce que ceux qui na bundi baninga nga mususu basi ba ye batoto sala ba compétition ba yebi déjà que ceux qui na za na terrain ba siminga ne Paul na ko na neutraliser ba moko. Eza pendele mo na biso bana nzambe. Ba point de force na biso na ba point de faiblesse na biso Satan ko utiliser ngo pour nuire yo to pour se servir na ba plan na ye. Ceux qui osa vigilante, ceux qui osali sobreté. Alléluia. Ndo moi si ndo mobile. Tous à la sobre, tous à la vigilant. Nzamba le bezo battre la biso, Nzamba le bezo protéger biso. Balobi aide-toi et le ciel t'aidera. Yeba elo onina motu ya Nzamba tia na kati na yo, senga Nzamba protéger likabo oyo za nango senga Nzamba protéger yango. Oyo yebi ko sala senga te Nzamba protéger yango. Po monguna kota ta détruire yango te. Oyo pesa point de faiblesse na yo, singa te Nzambe a protéger yo po point de faiblesse na wana et pesa accès na diable te po akota na vie na yo a ko détruire. Alléluia. Nzambe na biso aza bien. Bato so bazo ba do miracle, ba sala na pe ba miracle bien. Mais comme isuko abus. Le quoi bato ba yebi ki ba sala ba miracle, ba ko sala ba miracle le kuta, pourquoi parce que ba yebi ki asala ba miracle solo. Suko na sona le kuta zo ba na soute. Pourquoi parce que Satan suko aye ko talisa ya lobi au moins que yo sala miracle yo so sambeli miracle saka baki sape oyo po ato sali oyo batu bayebi kake yo sala miracle ba omona kake Nzambe mutasali nzoke za mosu Nzambe te mutakomo sala et comme so diable nda komi ko utiliser ngo to sambela Nzambe pour protéger ba don na biso to sambela Nzambe pour protéger ba talent na biso to senga Nzambe a protéger biso po monguna zo accès na bomo na biso te. Alléluia. Le to tangi kaka mingi o ezali ba point fort mercredi to kotanga susu oyo ezali ba point de faiblesse na biso bana Nzambe yo mutu oyo oza na Nzambe yo mutu oyo oza croyant yeba ke oza na ba point fort oza pe na ba point faible sikoyo linga oyeba sambela Nzambe atalisa ba point fort na ezali nini ba point de faiblesse na yo ezali nini soki o comprendre ba point fort na yo o senga Nzambe a protéger ba point fort na yo po ekoma sujet na yo te ya orgueil to ya abus. Pour mon goût se servir dans côté. Ce qui peut découvrir ma point faible na yo, c'est un Nzambe ke a kanga ba porte na monguna a kota na ba point faible na ote pour au servir diable. Nzamba la pambo la biso. Alléluia. Vraiment il faut te prier. Dans mon cher biso nzembo moko mi balé, tout ça la prière il faut te kata, te respecter temps et puis mercredi prochain na lisungi ya Nzambe tokomona siko nani lisusu azaki na ba faiblesse na likambo moko songolo et puis diable abande ko utiliser na ba faiblesse wana. Nzambe na ça bien toza toujours na kati album wana ya frère Clovis Makola tozo yemba tozo sambela Nzambe a protéger biso. Alléluia. Damos Nzembo. Thank you. Amen.
Yesue, salaka bikamwa, Yesue, balobi na ye, Yesue, yango na ye Yesu, langa, Yesue, Amen, amen. Tozo embaze bo avant tokota na prière, tozata na 3 sujets de prière. Amen. Oh Jésus. Kumbama, kolo Yesu kumbama Yahweh. Kumbama, kolo Yesu kumbama Yahweh. Kumbama, kolo Yesu kumbama Yahweh. Kumbama, kolo Yesu kumbama, kumbama Yahweh kumbama. We Yesu kumbama, kumbama Yahweh. Alléluia, Nzambe kumbama Yahweh kumbama na yo mosaisi na likolo na se. Tobandi prière na biso bandeko basi bandeko mibali. Kumbama Yahweh. Nzambe ya batu balingi yo. Amen, amen. Nazale semo ya kobinela Nzambe oyo nayebi te mpona nini po bolingo na ye. Nzambe akomblanga na bolingo na ye, akomblanga na tendresse na ye. Eloko akosala ezali kaka nazoteya ye, nazobinela ye, nazoyembela ye. Haleluya. Ndeko binela Nzambe. Yesue. Amen. Rumba ya Yesu. Merci Damos, Nzambe nanga pambola yo mwana na ngai. Alléluia. Damos tozo sambela après to clôturer susu na nzembo ezolanda après po to kabwana bandeko. Tozo zwa Bible na biso na Psaume 121. Na Psaume 121, tokobondela Nzambe a protéger biso. Toza na besoin ya protection ya Nzambe. Ndeko mwasi ndo mobali soki Nzambe a protéger biso te ezali pasi. Hallelujah. Biloko na biso ko protéger biso te. To sambela Nzambe azalaka tango wana nyonso, tango nyonso pona ko protéger ka biso. To sengi na Psaume 121, to tangi na verset 7 et 8. Na verset 15 minutes, merci. Na 7 8 Bible biso. L'Éternel te gardera de tout mal. Il gardera ta vie. L'Éternel gardera ton départ et ton arrivée dès maintenant et pour toujours. 121, verset 8 à 7 à 9. Ndeko mwasi ndeko mobali. Keloko bondela Nzambe abatela yo. Loba Nzambe batela nga, batela libota na nga, batela bana na nga, batela mobali na nga, tangu na bimaka, tangu na kotaka, Nzambe batela nga, yo lobi oko batela biso, na kobima pe na kokota, Nzambe alola, soki yo bateli biso te, oya ko batela pamba, ndeko mwasi ndeko mobali, to senga Nzambe protéger biso. Toza na ba garde corps na bandako meza protection te. Pour garder du corps, oazo protéger yo. Yé petanga kena kofuka masenga apenza ba protéger ye. Yo siko lobi ote naza na sécurité, naza na ba je sais pas non. Tous a besoin de protection Nzambe. Nzamba bate la biso. Tant to bimagana tant to kotaka. Ndo moi si ndo mobile. Senga protection Nzambe likona yo to bondeli, to zo bondela.
Père éternel, nasengi garder nga de tout mal. Nzambe batela ngai, batela bana nanga, batela mobali nanga esika zali kuna na France, batela ye, kobima pe kokota na nzambe batela ye. Nyoso azoli azomela nzambe batela. Ndenga bimaki ndenga kozonga. Père éternel, batela nga, batela bana nanga na kati na ndaku nanga awa. Batela biso, batela mabota nyonso ya bana nzambe oyo bazo bondela ona mokona loto bazo luka mokona ba vina bango. Nzambe batela mabota na biso. Yo lobi oko batela ba oya yo. Nzambe batela biso toza ya yo nzambe. Biso tozo ndimela yo. Ozali papa na biso toza bana na yo. Nzambe batela biso Père éternel. Batela biso. Nzambe toza na besoin protection na yo. Soki yo batelite oya ko batela pamba. Yango papa tosengi protection na yo. Gardez biso de tout mal Père éternel et parlez biso na ba danger na kombo na Yesu. Toke otanga na Psaume 5. Na Psaume 5 verset 12 Bible lobi. Alors, tous ceux qui se confient en toi se réjouiront. Ils seront pour toujours dans l'allégresse et tu les protégeras. Tu seras un sujet de joie pour ceux qui aiment ton nom. Nzambe akozala sujet à joie pona bato o balingi kombo na ye. Nzambe akobatela ba oya ye. Nzambe akobatela bato oyo nyonso bazali ko se confier na ye. Ndeko mwasi ndo mobali. Yo sokoza ko se confier na Nzambe ba ke Nzamba akobatela yo. Alléluia. Oh Père éternel, nasengi obatela ngai, nasengi obatela libota na ngai, nasengi obatela papa, biso toza ko se confier na yo, biso to lingi yo, yo za Nzambe na biso, toza na Nzambe mosusu te, tozo bela Nzamba bikeko te, tozo bela banzambe ya Egypte te, tozo bela Nzambe ya Lola, Nzambe ya Israël, oyo bibisaki bana Israël na kati Egypte, Nzambe, biso to beleli yo, zala Nzambe na biso, biso toza bana na yo, conduire biso na nzela na yo, tosengi protection na yo, tosengi sécurité na yo, na kombo na Yesu, alléluia. Vraiment, on a un sujet de prière. Et ça, un modèle, il y a ma prière dans notre taille Sabino. Là, il y a intercesseuse. Donc, si on a une kumba prière, na ko kumba bino bana minute 5 après to lembate za likabonza ba pesanga. Na pambola ba penza mbepo nango. Alléluia. Alors, toke ko tanga na Psaume 119 verset 117, Bible lobi, sois mon appui, ainsi je serai sauvé. Et je ne perdrai pas de vue tes prescriptions. Awa, ce qui totali likambo oyo, babi awa, sois mon appui, ainsi je serai sauvé, et je ne perdrai pas de vue tes prescriptions. Prescription ezali nini? Ezali mibeko nzambe, ba recommandation oyo nzamba pesi yo, kolandisa makabo oyo nzamba pesi yo, ezali ba prescription nzamba pesi oyo sikeli yo tosa. Tomoni kuna Samson atosa ki ba prescription nzambe te, atosa ki lo nzambe te. D'abord moi na yeba bisaki ke ciseau ekota na mutu na yo te, lame de rasoir ekota na mutu na yo te, ya atosa ki ba prescription te. Azaki détruit. Donc moi si tozana mibeko etake bana nzambe, tozana mibeko etake ba croyant, nzamba pesi biso mibeko, nzamba bito batla mibeko wana, nzamba bito tosa mibeko wana. Hallelujah. Po yaza la pui na biso. Toza batu to kweya ka mesoko kwende konanga i reconnaître place wapi yo kwe ipe bongisa na nzambe. Bongisa pe na mutu oyo bebisi na elikam. Po nzamba za la pui na yo. Hallelujah. Oh Seigneur mon Dieu mon roi, na tosi lo bana yo Seigneur, oh lobi na nga na mwa lelo, oh lobi na tosa ba prescription na yo, nzambe yo lobi na ngai natambwa na kobanga yo, olobi na ngai naza mwasa bolingo, olobi na ngai na proclamer parole na yo et pas ya bana na o baza captif. Papa yo benga na musala na yo, nga na tosi ba prescription na yo, naza na kachelanga na yo nzambe yo pe kota na kacha ndaku na nga, yo lobi bio na kachelanga na ngai nga na bandaku na bino, papa nga na kota na kachelanga na yo, elanga na yo ezali munene basali bazali muke, me na kacha basali muke wana yo poninga mwana yo ponga pe na sai na yo, papa nga na tosi, nzambe kota na kacha ndaku na nga, nzambe kota na kacha libala na nga, nzambe ya lola nangi komona okosala na kombo na Yesu. Alléluia. Toke kosenga siko nzambe alola akele kokangola biso na mabe. Alléluia. Toke kotanga na 1 Chronique wana verset ya suka poto kabwana pona mkona lelo ba verset zebele beto continuer ngo prochainement. Na 1 Chronique 4 na verset 10. Bible sibiso a ezali prière Jaïba salaki. Jaïbe fit appel au Dieu d'Israël en disant, veuille me bénir et agrandir mon territoire. Que ta main soit avec moi. Préserve-moi du mal, afin que je ne vive pas dans la douleur.
et Dieu lui accorda ce qu'il avait demandé. Donc, on a préservé du mal. Parce que la vie chrétienne est un combat. Vie na biso mokolo mokolo ezali combat. Tozali na combat permanent. Diable aza tout autour, azo rodé, azo luka nani ako dévorer. Nazala ba point fort na biso, nazala ba point de faiblesse na biso. Siko yo senga nzambe abatela yo. Senga nzambe apesa yo makasi ndo nanga. Pona kote ali lo bandinga nazo te abino boy. Ezali kanga mokolo mokolo nazo senga nzambe apesa nga makasi pe courage. Parce que Nzamba bina ngana te ya liloba. Nzamba bina ngana saela ye. Ceux qui na sengi Nzambe makasité, ceux qui na sengi Nzambe force te na kokoka te. Ceux qui na zana bolembu na kwa kote ya bino te. Donc ngai pe quelque part nazo comprendre que pona te ya bino mokolo mokolo et sengi na ume ya liboso Nzambe. Alléluia. Donc moi si senga Nzamba batela yo, senga Nzamba pesa yo courage. Oye bana ko sala on Nzamba tcheki na kati na yo po sala. Nzamba donc la timidité na kati na yo parce que Bible dit l'esprit que nous avons reçu de notre Dieu n'est pas un esprit de timidité mais c'est un esprit de force. Ce que Nzamba peut sur ma capacité au sala musala Nzambe te. Si ko faiblesse na yo ezali pe point d'accès au diable za ko utiliser azomona kozala likabo Nzambe mazomona ozali faible azomona ozali mutasoni azomona yo za muta orgueil ozolinga kotosa te diable okota na makambo na yo kwa bebisa. Alléluia. Nzambe na biso aza bien. Alléluia. Diable akoyi kosala ke yo oyo te akaliloba apesa o bolembu apesa o distraction pour kaka empêcher yo ote loba na Nzambe te. Toza batanunga kosenga kaka protection Nzambe, toza batanunga kosenga kaka kezamba batla biso, toza nunga kosenga kaka Nzambe apesa so courage na musana ye. Poko landisa makambo zo ekana mokili oyo, soki Nzambe apesi yo courage te ndonanga okokoka kote ya te. Via bon Nzambe zali bitumba ndonanga soki Nzambe asimbi yo te, okokoka te. Alléluia. Même yo ko landa na Nzambe. Au moins te temps yo landa na Nzambe, temps yo zaka na posa ko prier. Ba distraction ya kana vi na yo ba makambe belebele satan bi ke temps yo bondelaka, ya zaka mal à l'aise. A côté distraction na nzela na yo, ya ngo pe vie de prière na yo, bolingo oyo za ngo pona Nzambe, senga Nzambe a protéger bolingo na yo oza ngo pona ye. Parce que ce qui diable a ko comprendre que yo lingi Nzambe mingi, akoya ko tia makambu na nzela na yo, po akodisa yo ene. Po omona ke bon, na sambe te za ngo normal. Diable ebi ke yo lingi prière mingi akotia makambo na nzela na yo po abungisa ona nzela Nzambe. Donc moi si ndo mobali. Point de force que yo pose la hospitalité yo za nango. Donc moi si yo za na bolingo, oza na motema, ya koyamba batu na ndaku na yo, ya koyamba batu, ya kopesa batu, ya kosunga batu. Diable ayebi ke yo za na motema ya koyamba, oza na bolingo, oza hospitalier. Diable akota lobi mama oyo, papa oyo, Nzamba pambola gai parce que hospitalière, toi hospitalier. Madame na tia batu moko ba ingrat na nzela na ye, na tia na nzela na ye ayamba batu moko mabe po azala décourager, atika ko yamba batu, atika ko salisa batu comme ça na kota na kati wana na bloquer ba bénédiction na ye. Et c'est lo yeba. Ngai na comprendre que ndaku nanga lipamboli Nzamba sala nga na mobile na ngato za hospitalier to lingi batu. Siko na nzela bato to yamba, na nzela bato to sunga. Nanzela bato to intervenir pour ba problème na bango nanzela bato to lukela bolamu mingi na kata mo ba koma bengra mingi na kata mo ba koma ba yini na biso siko quelque part on appelle Satan ko ya lobi bon moi dit que bato bozo salisa bazo zalengra envers bino bon moi dit que bato bozo salisa ba koma ba yini na bino bo tika na moko salisa bato ndo moi c'est no mobile soki kaka ochema toyi na yo olobi ke non lokola batu na salisa ba koma binemi nanga lokola batu na lukela bolamu ba koma ko lukela nga ba problème na ko salisa lisusu te na ko yamba lisusu te wana opesi accès na diable parce que on ezali point de force na yo na yo ezali tango yo zaka motema malamu tango yo lingi batu tango yo zo salisa batu yango nde makasi pona yo. Et c'est que comprendre que nanzela ko yamba na yo nanzela ko linga batu na yo batu okute na batu mabe o baza un grand vers yo o ba yini wa komi ko finga yo pona bolamo yo saeli bango. Ndo moi si kotika ko linga batu te kotika ko salisa batu te parce que diable atindi lo batu wana po ayebi ke za point de force na yo. Soki kaka yo tiki hospitalité diable akoti po abebisa makambo na yo mbala mingi ozalaka protéger mbala mingi ozalaka na ba bénédiction po oyebi kolia na batu oyebi kokabela batu oyebi kosunga batu eza point de force na yo. Siko monguna kotia na nzela na yo ba ingrat ba impoli po atalisa yo omoni te tika no pe osalisa batu ti batango yo salisa omoni teke baza bango ba ingrat batango yo linga omoni teke balingi na bango yo te nde onanga yo olinga batu continue kolinga batu eza point de force na yo. Yo kotala te batu bazongiseli yo tala ke ezali nde loko oyo ezotia yo contact na Nzambe
Et donc nous sommes là oh yo yebi ke tiaka yo contact na nzambe zali point de force na ndeko senga nzamba batelango. Yo za mutabo lingo. Dieu ba inga ko talisa o ben gratitude abatu, to ba impolitesse abatu, alinga tia en na kati na yo boyango. Yo benga mi po yina batu te, yo benga mi po linga batu. Hallelujah. Senga nzambe abatela bolingo acha na kati motema na yo. Yo pe papa yo mama. Diable azotala ke mobali oyo alinga mwasi na ye mingi mwasi o azalo lendo parce que mobali na linga mingi. Ndona nga senga kanzamba batela bolingo mobali na yo pona yo. Diable ko ipe ko kote la bolingo mobali no a refroidir ango. Yo pe mwasi bondela pona mobali, yo pe mobali bondela pona mwasi na yo. Prions les uns pour les autres pour la protection nzambe. Na yo kango nazona ba témoignage. Maman na comprena te ka bo mobali nga kuma ko inanga ka pamba. Na sana nga mobali nga lo te ka bo kuma ko inanga. Na comprena tata ya che mobali nga bilo na mesa nga ko lia te. Ndona nga diable akoti na nzela wana po perturber libala na yo. Ayebi ke mobali na otanga liaka afiba ka misapi, motanga zo fiba misapi zo linga yo. Diable ya ko détruire. Akoya ko tia dégoût mobali na séparation na bilo na ote po apanza bino bien. Mais bilo yo lambela mobali na yo protéger ngo na prière. Tant on lambela ka mobile na o wana senga ka petit panza be pour mobile na wa sepela na bilo na yo. Donc moi si nazala ba secret o nzamba pesanga ka ande na lobaki na live hour to yiko te ya peza nyonso te mais na lisungia nzambe nzamba ko bongisla biso kaka programme to yeba ndeni to ko pesa les meilleurs de nous to yeba ndeni to ko pesa makambo nzamba zote ya biso pona mabota eza la réunie pona mabota e demeurer uni po bana nzambe ba ko papier ezali ba bénédiction na bango libana na eza bénédiction na yo mobali na waza bénédiction na yo mwasi na opa za bénédiction na yo bana na ope baza bénédiction na yo talent oyo za na weza pe bénédiction pona yo monguna zo sepela ta zo luka ko détruire mais faut yeba ko karama na nzambe il faut yo kaka bateau baza na sidi l'éternel. Faut yo kaka batu oyo nzamba zo taisa pa zo monisa makambo. Hallelujah. Nzamba pesi biso ministère opo na ko sunga kaka. Alekisa biso pe na makambo oyo po to biba biso mo ba victime po akolisa biso po tant tozo ko lendisa batu toza na ba témoignage oyo ezali réel. Nzamba lola apambola biso nyonso. Alléluia. Tozo bonde la nzambe poto panzana Père éternel na pesio merci na kumisio poto zaki na rendez-vous. Merci pour pesa nga makasi à côté à liloba. Merci Seigneur pour tenga na fungula ki munongo na yo tondisa ki ona maloba na yo na ndimi ke bala na yo ba yo ki liloba bazui o ezala ki lokola kozanga na kati na bango bazui implice na bomwe na bango papa nazo senga o pambola mabota bana nzambe pambola mutu sa kotaki na kati na live oyo pambola mabala bana nzambe pambola bana nzambe pambola basali na yo o bazali papier dans le monde o bazo tea liloba na yo butu pe moi basali na yo ya solo o bazo tea liloba ndenge yo lingi batea o bazo saila badon oyo pesi bango ndenge yo lingi basaila ngo nzambe bango ande tozo senga protection protéger bango batela mabota basali nzambe na kombo na Yesu papa yo bito le na ba bazo lela Seigneur mon Dieu mon roi. Consoler mon thème à la famille, mon thème, ma famille nous est touchée par la mort. Il y a des membres de la famille qui ont consolé mi thème, ils ont consolé bino. Donc on a soko leki dans zela na te oye ba pasi wana te. Ngala kufela maman na kufela papa na yebi pasi wana. Nzambe consoler mi thème basi o ba kufeli mi bali, consoler pe mi bali o ba kufeli basi nzambe alola. Mawana o likola mabota consoler papa. Consoler nzambe alola. Baope baza malade. Nzambe. Yo bito sambe la malade ba kubika. Seigneur mon Dieu mon roi. Prière na ngana mukoye za ba malade ba bika au nom de Jésus. Bao baza ba problème bazo solution. Bao baza ko lemba bazo makasi ko ute pa na yo. Bao baza bâti. Seigneur mon Dieu mon roi. Baza la relever au nom de Jésus. Ba pesa nga pe sujet. Biso toza basali ya Nzambe. Tous les partis prité, oh nous sommes congolais, oh nous sommes ndeko, moi c'est en Afrique, c'est en Europe, so on a besoin de prier, to sambe la pona ye. Moi nanga moko azole la nga banda lobby nazo ke na prière, abi nanga mama sambe la pona ndeko Fabien, so ki Fabien nani? Kusomika, banda avant-hier, nzambe la nga za témoin nazo bonde la pona ye, nzamba biki sa ya épargné ye na maladie. Ba nanga ba ke non, yi moka publier ki asengi ba prière. Nzambe
yoka kolela na biso papa yo bito bondela pona ba malade nzambe nazo bondela pona bana no bato baza malade pe en particulier na bondeli pona ko Fabien nzambe zongisa yeso ko rétablir ye akosala musala na ye nzambe yo lingi biso nyonso oza na parti pris to oza na couleur te olingi biso nyonso mutu na likam na ye ça c'est ka to yeba yo nzambe nzambe yoka mawa haleluya o baza malade ba bika oyo pa kutena ba problème nanzela ignorance nanzela kozanga na okotosa to nanzela ya bendiscipline to nanzela nyonso senga ma na nzambe ayoka yo mawa nzamba zanzamba bolingo balobi reconnaître pas wapi oyo kwei pe senga nzamba telisa yo nzambe pambola mabota bana nzambe oyo kwei samaki nzambe relever bana na yo na kombo na Yesu protection na oliko na biso Père de gloire au nom puissant de Jésus-Christ. Amen, amen, amen. Tobeteli nzambe maboko damo sinze momo soka tozo kabala na nzembo wana na osisa na nzembo wana te na kokata kamba la moko. Alléluia na pamboli bino ndeko tisi ndepse pambola makuna na Tunisie. Loboko nzambe ezali kona yo pambwama ndeko Indira Lumenzo pambolama. Alléluia. Aline Mwalaba pambolama. Liyoko Wosungangai Munguna Chantal Bena pambwama. Dominique Dom Tokito Papa Dom pambolama. Nancy Nusanda Deko Ivete Lofo Nzamba pambola yo. Léonie Jesse pambolama. Igeti Bizila pambolama. Mafuta Kisonga bo pambolama. Amen. Tomonani mercredi prochain par la grâce de Dieu Deko Rachel Buendose pambolama. BMBM Mika pambolama. Aaron Tando pambolama. Je vous aime beaucoup. Nalingi bino na bolingo nzambe. Bo pambolama. Lili Masaki bo pambolami bino nyonso. Mama Janine Poi pambolama. Wali Jerebendo pambolama. Lili Masaki bo pambolami na kombo na Yesu. Tomonani par la grâce de Dieu mercredi Mireille Senga ma fille pambolama kuna na Londres. Londres pesa milame. Posséder Londres au nom de Jésus-Christ. Alléluia. Elle est coquille, hein? Tokata, Fifi nous bénit dans ma sœur, sois bénie.